Na pesi bino bambote mamani ki azongi swan direct bambote na bino bambote na bino ki ambote keno na pesi bino ba bonsoir na bino ba bonjour na bino guten abend alle mitenante bande konoso bokota bokota afin ki mamani ki abeta li susete ya momesa no boyoka li soloni na beteli bino lena eli bino sikona eli bino histoire. Ba mama na zoze la bokota bambote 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 histoire. Siko mama histoire na Yesu na histoire mususu bandeko na ngai. Bokota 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 na zoze la bokota bandeko na ngai. Histoire ya somo na memeni bino boko yoka na mama oyo lolenge mbanda mbanda sali muninga na ebandeko na ngai. Bokota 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 na partager. Mbanda e mbanda sali muninga na ye bandeko to sala na kamabe to sala très attention de ko sala mabe obite lobby ya mutu ane ko sala nani yo zo sala muninga mabe obite na ko sala na mabe ndena lingi bandeko fana na kota na sije na ngana pesi mbote mbote mama Giselle Fatemberg na kata Suisse mama merci merci vraiment zambe mona yo mama Fatemberg hein na Suisse na pesi yo merci couple Fatemberg. Na pesio de gros bisous esika bozana na papa merci loenge bosungi bana en Afrique Fondation Mama Nikwe zana RDC FOVT na ki na pesi merci maman Giselle maman Annie famille couple Pedro na kati Allemagne na pesi bino de gros bisous merci loenge bosungi bana na pesi papa mungana merci enveloppe na yo na zwa ki ango lelo nzamba mona yo papa mungana esiko zali. Na pesi merci maman Albertine maman hein ya yo ya ngona maman tolia ba maman merci na ba maman nyonso bolandanga maman ni nzamba mona nzamba pambolo maman ni de gros bisous ba maman nyonso bozolandanga na pesi bino merci vraiment nzamba mona bino o boza a chaque fois na bolandanga ngai na ba message ona ka ngona communauté na pesi bino vraiment merci a chaque fois wana ba maman na ngai vraiment nzamba mona bino. Na meme bino li soloni ya mokona lelo bandeko na ngai. Mokili o tozo vivre bandeko to lingana. Toza na bolingo, toza ba moko. Boyo ka li solo oyo mama oyo. Mama oyo bandeko vanda mboka Angola. Azakina e jeune fille. Jeune fille oyo nzoka na bandeko anvye couple moko ba couple. Bo kota. Bo mama ni ka li bino histoire ba mama na ngai. Ba couple bo kota histoire. Mama ni ka li bino histoire ya somo. Deuxième histoire, na pebi na mwa mkepo na bete abino histoire o ba mama na ngai. Bande konanga ba mama na ngai, to sa na mabete tangu to zali na bomoi. Ndeko yo zo sala moninga no mwabibi, ah, na osa na mabende na lingi. Me yo yebite, lobi na yo, ndeko zo sala mabe, ako zala nani. Tangu sa hobi mapende kona yo, eh. Po ba fami to bote manomba fami ya raminene, eh. Yo ndeko no sala mabende kona yina, oza na eni na ya salo eloko mwote, ma yo yina ye. Mais du coup, on a un déconno, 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 on a un déconno. Mutu nyo sote asana mokili o ya limbi saka. Ezana batu misusu wa eh. O lenga ba mizima ba lubaka. Mizima yo sali ya mabe. Ye pa ozongu selo mabe eh. Ba kretia ba lubaka. Obete ombata a opesi su libundi. Musu bete li sole tu. Ola bete li susu tu. Ba bete ome. Mizima te mizima yo pesi a obete tu. Ye pa ya ro mami ka yo mwako eh. Ba mizima yo za komisa. Mizima A pour A. Dan pour dan. Eh bande konanga. Yon ba mani gine ebete a sete. Bande ko to sala très attention otoli ko sala baninga mabe bina osala na mabe nena lingia ane famille na ngate ana ende ko na ngate muto mona ngaza na ite me boko yoka couple oyo bazaki na Angola couple oyo mwana mwasi oyo bazaki na mobali na yeba ndevu viva na mboka Angola ko viva ko viva ko vivre mais un jour mama oyo akina mwana na bebe azaki na ami na jeune fille bande ko na ndako na ye ko sunga tellement alinga ki jeune fille oyo mingi. Abande ko aide jeune fille na makamu ndenge na ndenge mwasi wana azwa ki jeune fille na lokola ndeko na ye a propre na mboka ya Angola ezalaki un jour bande ko na ezaki un jour
Avant que couple au couple au couple au couple couple tout mon ami musozwa ni kwa marraine na ye atena ndaku na yaboko la kaye azuta nsepe ba classe na ebite na monde aleleza azuta na tangwa kala oba tbaka na bolingo bande ko salama jeune fille on a couple na ye azuri je fume un jour ayo kasangoke mobali na ye ndaku te oh ayo ka pe jeune fille bande ko ile ipasa na ndaku te mebake wapi oh ayo kasangoke jeune fille wana o azaka na ndaku no bebi mana mobali na ye ah un jour akenda foma kanga bango atuni mobali na ye papa, où est-ce que tu as un bananandaku? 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 Où mobali ya boko na ke mobali obazwa kindaku jeune fille wana obazwa ke lokwa ndeko na ye ayibiye mobali na ye en plus bak pa ba ke nda pa ba ke nda kuteye bante ba nawo vivre na bango monza bango a deux personnes mama lobi ke mbongo ufuta ndako ezala kite pa bande ko vanda ti azwi bana na ye a ke ko zonga afana zonga pa na bango ke ne ko kota na église po souffrance le kaki abike eza normal te mobali o yangai jeune fille ona mbaki na ndako na zoke lokwa ndeko na nga na lesa ki na nata ke babilamba me asala nga ba mo sinzo ba beta mo sinzo monene boy atiki nga kanit atali atabana nga te nazana bango me ya ki kozoze me mobali na ngai me to boite atazuize me mobali na nga me akoy ko fifa na vina ye me mobali na nga zo tika atika kata na ndako na me jeune fille mo kiss ni o kesa la vraiment a pikolo baba ko pikolo ko pikolo vraiment mobali pa ke na ye ba mama na ngai me ba jeune fille mo subazali la picole mobali yanga na zwe nanda oba benga na opete aya sa ne fa o mokote aya ne nanda kwa mama na yambiye azelo kola ndeko na ye yona tuna ga ya ba ndeko na ko sala bola mo za mabe na communauté na biso ba africain ba mama pas histoire o ba ke na ko sala vina bango mama pa tika la ke na ko kota na église na ba na ne po place ko la ite comme na souffrance alobi tango za na mobali na za na vie bien a comme une église ba prière le lara mobali na ye pour mon ngo normal tabi fona ke kota l'église pour ça normalité mobali nga di kuka mo mo jeune fille mo na tena ndaku a me meka comme ça mo maman na fanda bike et ça peut ben musupe ba saka pe be kobo li bana me bazunga na banda mais oyo vraiment ke yi mais moi na ngo bande ko na so botali mama wana ba yibi mobali ne a za tellement belle boka ko na lo mo kote mais botali jeune fille wana aza kutu aza nzamba limbisa aza mutu kelam aza na yutul ba va vente ba mama aza kutu belte aza na attirance te mais papa na alandi alandi ba mama na akena ye mais mama nda kwa za tema kundi ma kutu tabota kundi ma te abota mwa siki toko akena ba priya kuti na ba paste bo edenga ba kwa priya ba priya kati glit ale la nga mobal nai a priya ka mobal nai ale la ka mobal ni l'église avant ya fani souffrance leki tiens qu'ils ont pas ma parents naï na ba na na mimi ils ont pas ma parents a lobi tellement souffrance oh ya vivre na vie naï mobile peut pas akenda qui parate a qui parba na te a mon agout mobile te et le remorote mobile a sundo la e akenda ko sale biyenga na jeune fille wana mais un jour aura mobile ya zongi mobile andi ko lukaye partout ko tout na pas badou ne mobile ya umela umela pas bakenda ku na bande ko na nganine le kaki pai mobalo na kima ki botala ba papa na ye ba tena tuna ga ba papa ba afrike bo lukaka nini jeune fille na batia ki zeme pa kenda ki kabota ki mwana mwana na zeme batia ki akufa ki tangu mwana na kufi papa pa vanda ko ndi mtabi eh na zonga mama bana na bana ondela papa la ki pongia na muki sona pongi eh mama bana na ngai a zonga mama bana ye kukuta ye paya ba parents na ye asenga pardon papa wana asengi pardon limbi sangai mama ozaka mwasi nangai mama bana nanga mama na bim papa na soufra pona yo selon mama ke kosenga konse ba pasteur ba bine non ezaka aza mobal na yo lokola zongi asengi pardon zongela ye aza papa bana na yo mama andimi bota motema
Yana baba mama, nzamba pambola bino ba mama, boza ba mama bolingo. Butala mutie ba mama oyo. Yana ba mama mususuko, yana na lobaki na première émission na salaki. Na bibiso ba mama mingi ba mitema ya kolimbisa. Butala mama oyo lenge at mikitisi a limbisi mobali na ye. Mobali pe ba longwe pa ba parents na ye ba zunda ba zonge sou vina bango. Mama temi abike ya tour na kozwa lisu mutu te a revoir na na ndako. Quand na mobile na bana na c'est tout. Maman na abandi ko voir na mobile na ye. Bazo sa vie na bango. Mais un jour moi si on n'a pas azala ki ndo na moi si wana a jeune fille wana. Ndo na pas ki mana mobile ndo ba ki mara na ngola. Boyo kali solo ba mama na ngai. Jeune fille wana akima na ngola akina ko sa vie na ngola. Oyo wana ayiba mobile a moninga. Mobile wana so papa na zonga na ndaku azonga na mwasi na ye. Un jour, bande qu'on a papa, ba mama, boyoka, y en a bien. Tout ça la très attention. Un jour, jeune fille wana, ayoki sa moke yana ye afana n'Angola, azo bala. Yana bango ake n'Angola, azo bala, akoyako bala pinakin. Yipe jeune fille a première te yana rape, akoyako bala awa. Soko a travers kuna n'Angola, sika bazalaki, lenge. Ba famiga les akola sa ba photo sa la sa ndeko no photo na nga o ndeko na nga o libota na biso to bota maboye o mwa liboso ya mi balé ya mi kara bongo o mais suko ate la photo ya mutu asa ma bia yiba yimo bali ba mama eh na bito sa très attention mokili ezali ndeng bota na nzambe le nga a tout en tabalo bien ba lobra mutu na mutu eh mutu na mutu ba ni mutu na mutu ba lobra mutu na mutu eh ba lobra ni ngomba na ngombe kuta na kate. Mais batu na batu bakuta naka. Oko kene okima na yo salama beo bomba masoki wapi. Mais un jour, okunde okunde makamwe sala un jour, nzambe ako pikola ngwe, eko mona na miso batu. Alubike, o fi o nani, abi fi o yo serna nga, serna yo. Mesko deja ba lingana. Deja papa wana pesa envelope na fami ya mwasi. Abi fi o yo. Ah, ndeko na ofa mabi ndeko na nga o leki na nga ye propre. Abi, me jen fio pa bomba kite. Abi ke obi ndeko na ona sala ye mabe na vina ngai. Na sala ndeko na mabe na vina ngai. Ti ba zui istu amba ke na ngon eglise. Ba paste ba te iba mabi ke loko a sala yo ma, paste a te loko yo sala mabe o mi yebi o rekonetre ke o sala moninga mabe. Oui, na sala ndeko ya mobali ona lingi mabe. So mo bala tellement zaki amoure ya fi on abi fo bala ye. Abi me na robalo awa te photo ke nekin po famille na ngane so zana kin eza na ngola te. To ke nakin po to sa mariage. So ko jeune fi wana pa zaki eh. Me jeune fi on ngana salama be na zwa mo bali na ye. Na bota na mo bali na ye. So mo bali nini oye bi melanga. Yana mo bala bi melinga. Me na ko ba na ko bi mane na famille wana. Famille ngona ko bi malolenge ni na sala leki na ema be. Na kobi malolenga nini se wana akeko benga ba pasteur babi lokolo yibi ke osala mabe fokende na famia mobale wa obala yo bokuta na semeki na wana olo bana everyte alobi ba mama eske ba mama bozola ndanga soke zala ki yo ba mama obozola ndangai soke zaki yo mutu ayiba mobali na yo mutu oya yiba mobali no bota na mobali na yo oyoka sango akomi na frère na yo. Na grand frère na yo mama ngana tena nga point d'interrogation mama ozola ndanga okolobani okoba oui nandimi mutu ayiba ka mobali nanga yana nga bala na yeye po na limbisi yeba mama nangai toke ndeli saponge to toke ndeba mama nangai mobali wana yaya wana zui mwasi na ye bazongi kin toba komi na kin abenga leki na ye abi leki na na secret moko. Dans la poste, on a présenté yo, c'est me qui na yo. L'équipe a dit oui, ya nangai. Azo bala, oh, ya ya gloire à Dieu. Ya depuis Kalovanda célibataire. Ya azo bala, c'est moi, ya fomana la poste, on a moi, c'est na yo. C'est me qui boye na, c'est me qui a nakin. Abi, oui, ton a c'est me qui. Bande, qu'on a les jours. Oye, ça la ki mama wana. Ake kouta na c'est me qui na ye. Oye, bi a kwe ya. Bande konanga kweya, semeka ngona tela. Mbanda na ye jeune fille aboko la kana ndaku. Oya lesa kasoke lukwa leki na ye. Ye wana ye azo ya represente ye.
Oya bote kana mobali na imwa na kufaka. Yazo a présenté ke. Yaya ko présenté. Oyo nde aza seme ki na yo. Abi yaya. Famille ebi histoire na ngane na souffrance na mobali na ngai. Famille fo yoka li solo oyo yaya okizo nani. Moi si oyo. Oya yiba mobali na nga. Moi si oyo. Oya bote na mobali na nga. Soko mwana wana kufaka. Soki mwana na kufate me mobali na ngai. Alinge ko zongela ngai te. Mobali na ngai linge kufa na eli bela na ngola. Alinge ko zonga na kin te. So mobali na ngai zonga keze grasa ba prière. Na lo somo na neko lela. Mabola mwana se ko lela. Zambe te a zonga se linga mobali. So mobali ya mwa siwa sana na mabe. Lelo lelo kuma so seme ki na ngai bandeko. Ba mama bolo bata. Mama. So les aki yo mama zo landa ngai. Okolo banini. Ah. Ata yibaki. Mobali na nga. Abo tek ne mwana mpaza nete mwana kufa na ye. Ah ya ya ya. Zwa na yo ye. Obala na yo ye. Ba mama. Bokoma ye. Ba mama na nga na pesi bino fa bokoma. Na zo tala ba temwa ba ba. Commentaire na bino. Estamos juntos au Brésil. Merci, maman. Rosaldo Santos. Papa Rosaldo. Merci, papa Santos. Clara da Silva, Tocos. Béni Miracle. Tocotia, merci, maman Béni. Bokoma, bokoma, ba maman Nangai. Eli Ngolu, bonjour. Bonsoir, maman Eli. Est-ce que vous allez? Bonsoir maman Gisèle Adio, des gros bisous ma belle, est-ce que vous allez nous en yo? Ba maman Nangai. Ba maman Nangai, ce que zaki yo. Oyo ka ke yano mobali. Aiko présenté yo, c'est meki na yo aza mbanda na yo. Oya kimisa mobali na yo ndako. Oya bota na mobali na yo. Maman nga ko limbisa ye. Obie ko limbisa ye te. Hein ba maman. Afu de juger. Na pesi bino clavier ba mama bokoma li sola histoire oyo afin que mama wana je parce que c'est mec alobi yaya na ye andimi na mariage tabi yaya ko bala moi ça na te abi yaya ko préfère tout mutu na ye kota na sama belé abi mbanda oya yaya iba mobali na ye abi moi si oza sale caractère comme ça oya iba nga mobali na bokole na ndaku na nga mais lelo la ko masu seme ki na nga abi jamais moi si a mentalité comme ça ako kota na famille na biso te bande ko na nga na pesi no ba mama bo juge. Yo na mama ni kina yaka opesa konsey mbo ba mama nangai. To sa na kama bete. Tangu yo zo sala ndekwa na mabe. Oye bite. Ozo sa mabe eh. Po eza na batumisu na mondi on zamba sala biso to andenge. Ming baka na swafa ko sala badinga mabe. Yo zo ozo senga utu mutona. Eza batumisu na mondi bandekwa limbi sanga. Mutumisu asale o mabe. Ako yako senga yo pardon te. Mutumisu asale o mabe pe eh. Asale o mabe. Pierre, as un pendant, autant pour la tête, hein, à haute. As autant ma vraiment comme ça, t'as lieu comme ça, hein. Ah, on s'est mon pardon, t'es. Ah, mais qui mais y'a t'es l'oubli, mais moutou, as un moutou, bien yama. Mais y'a ça, ma bé, pourquoi c'est un, est-ce comme ça, hein. Dans mon tout vivre, hein. Bah, tout mingi, bah, c'est un pardon, t'es. Attends, ah, bah, on s'en occupe, ma bé, à ça, ou ma bé, à ça, ah, y'a bien, n'a ébola, mout, c'est ça comme ça. Et ça, bah, tu me souviens, bah, y'a le bien et le mal. Bah, ça, mon dieu. Mais ça, bah, tout mingi, misousou, bah, y'a bien, ba ebi yango te. Batu misu eza ndenge na natir na ye. Ebi kumikita te. Eza na batu misu azana bolingo te. Eloko eza ka bolingo elongwa. Siko muta marke wana oke ko yamba ye. Ofani se na ndaku na yo. Muta marke yo lesi ye. O baloba baloba bakolo baloba merci ba pesa na mboa. Ye a pesa ne merci te. Yalo kwa mboa osele bolamu. Ana mboa. Mboa kutu toba azamua bie mboa ebi mutua ya ebi metre na ye. Mbuwa za kutu na bolingo ya koleka batu bandeko na ngaye. Me mutuwa selo kwa lambuta no bandeko istuwa oyo. Eza istuwa mawa. Ya pasi. Semeki oyo. Anubia ko limbisa jen fiyo neti po ayiba mobali na ye. Anubia ko limbisa biti suka mutune kokota na sama bele. Ataba paste bate elo lenye ni ako ndima na ye. Abi ako ndima na ye pardon ya fiyo ante. Abi fiyo wana ya na ye apona. Abi yaya oko pona entre ngai na mwasina. Soko lingi mwasina yo. Bozo nga nangola buke sa la vina bino. Me bo konte na ngai te. Aba konte na yete. Bandeko na ngai.
Yon ope sa konsey mwona bandeko nyon so. Mokile, ezan denge. Bandeko nyon so to sa na mabe bandeko. Tukuma na bolingo. E mo lingo sa vama mouni nga mabe ko mitali vama. Ono biso na sali ndeko mabe nako zwani, nako ganyen ni. E bandeko nanga. Eko sa la bie. E sa na mouto mousso sa la mabe mingi ebele ba sa la bandi nga mabe. Me mouto sa mabe wukata mousso abimi kuzina yo. Ndeko sa ba famye za ba famye larji miso ba sa. Eh, nisika nisika. To pisa example ne ba na biso tobo ita na mapoto. Ba na biso mouna aibi kuzina ite, aibi kuzina ite. Miso, tel mama kamwebele. Mwana mokina na voyage mo kina ko sala moninga mo dega o sala eloko mo mabe. Mais un jour ko boki kuta na place mo ya famille se fait kuta na ba représenter au famille no. O onde konanga. Mingi e salama. Mingi na ba famille bebe surtout ba bunda, surtout ba lingana, tamba we ba eh mais wana za ndeko no lingana li balo ko mingi e salama ba ndeko nanga. Li balo ko salama te parce que boza ba ndeko. Yonga na beta 7 na lo bananga mingi te ba ndeko nanga. Ba oyo nyoso to sala mabe to sala très attention. Nako sala baninga mabe po mokileza ndenge totala histoire ya ndeko oyo asala ki moninga mabe me ndeko asali mabe ayeko bima seme ki na ye me soke yiba na ye moninga mobali wana te me libala na ye mwa seme ki wana nge ko yamba wana esengwa me soko lokwa asala ki moninga mabe taba kome soko na guerre ye na seme ki na ye yaya soko yaya ayebite opona na pona le ki na ye ou bien pona mwa si na ye. Yazo baté, a combien ya baté ya na 4-4. A yebite po yabi, famille a moins na yona ba yebi na ma beoyo, moins na ya salate. E bande konanga. Yona bande konanga, na pesi bino de gros bisous pa maman yosu bolandi ngay, zamba mon abino. Merci maman. Papa, gracia. Merci bande konanga yosu bolandi ngay, zamba mon abino, zamba pambo labino. Na pesi bino de gros bisous. Nzamba mona bino bande konangai le 25 tozo kongola kaka nyonso ndeko za ngoto kanisa bana na biso na RDC bandeko tellement bana na biso na bano bazaba tozo sunga na RDC bano bazaba ba papa te bazana ba mama te ndeko nangai soko biso na motema kanisa bana wana na RDC mboka na RDC bandeko na biso to na poto toza bien tozo lia bana na biso bazo lia mama nika zo ki kanisa ko sunga bana na RDC ko sa la fondation na Fondation RDC bandeko nangai eza yo nangai zolanda. Botala bandeko nangai na utiko kongola batu na kati ya ba mama ba edengai toza baza 4 mama ba sungi fondation ya pona le 25 ya Noël pona bana bale na RDC ndeko nangai okanga mutema te nyoso nzamba ko pesa okanisa banana tu leta ta bana wana o ya fondation ya FOVT baza bana ba pauvre bandeko nangai bande ko baza bana o bazali vraiment bana betike baza ba mama te bana ba papa te ezana ba mama bazana baza ba mama extreme bomone banda kuna bango so bokut na FOVT na kati ya page ya FOVT bokomona ba mama wana bazana banda ko vraiment ndeko na so ba biokota na ndako wana ko okota te baza te mana pauvreté boko extreme bande ko na ngai vraiment tous sunga ba mama na biso RDC ba tozo souffrir mboka na toyi ba te sokeza. On dit mi pepe moko eza na mboka wana RDC bandeko na to kanisa ba mama na biso ba tellement la souffrance o kotala bana musumu na tam sumu na ko fanda depuis janvier ti ko fanda ti décembre li ata poulete yo nga zo ki li kanisa bana wana o bazola li banda bana wana ba sokoli bango ba ye vraiment ta na fondation ba li ata loso ba lati ata moi bilamba ata li papa ba lata ta e ko sala bien de ko so la ndangai to kanisa bana wana bandeko so pesa pasi. Tous à combien en RDC, combien tous en Europe, combien bandeko ka 4 personnes, 4 mamans basungi le 25, bandeko nanga bolandangai, nzamba mona bino nzamba pambola bino za problème te, nzamba ko tika bisote. Na pesi bino de gros bisou ba mamana biete na bolingo na bino boko sunga, bana na biso bana RDC na Noël, bandeko ko sala ba mama, bwana ba papa même na bandeko na biso bana ba kin kuna to sunga bango tellement souffrance za na mboka na vraiment. Faut zara mutu moko oza sans cœur. Pour telle souffrance zan ba RDC ona, bande ko tona ba famille toi partout na RDC ona, tous on ba famille na biso, tous on ba papa na biso, tous on ba mama na biso, tous on na bana betike, to bosa na bangote, yango ezako kabela nzambe. Na pesi bino de gros bisous to passer ba weekend malam na ba famille, de gros bisous ba mama na zo la bino, ba don na bino mama ni ka zo la pona Noël. Na pesi bino de gros bisous. Bye bye, je vous aime tous. Des gros bisous, bye!